Marina Tatou, balobi ba mama lobby esalaki mobulu. Lobby réseau et pesa kité. Yango wana la Marina Tatou, na songeli bino lelo. Tellement ba ba réclamer la Marina to lingi ka le même tenue. Yango la Marina na songeli ka le même tenue. Donc ba mama bose ya moi une 2 minutes. Donc, ma maman est la marraine. La marraine. La marraine a la vie de Yewana. Balobina est qui n'a pas le solo. Moko ya lelo. Ezali solo nini. Ezali bandaku oyo. Tokotaka. Bandaku ako foute. La ba HLM. Ba privé. Onyo se tanga minda. Ma maman. Nyon so e tanga minda. Pour comprendre grippe et zoulinga ebet à la marraine, mais au nom de Jésus, n'a bengani grippe. Pauvre, pour prophète, nous avons dit qu'il n'a pas de l'ingé contre l'ingé. Ça, c'est fait la commune à Ezo. Pour tia la marraine, ma bonne deli, pour château chasse grippe. Ba maman, ba papa, ba bisou et belé, n'a pas de l'ingé à la marraine. Ba bisou et belé, n'a pas de l'ingé à la marraine. Eh, balobi Anastasie Sunda na kati ya Allemagne. Balobi yala marena, yala marena. Moi si a pembe bele boe. Et puis les soussous. Na bosalite. Balobi Jessica Munda ko la femme en Porsche. Yena ma bena. Balobi bientôt ça va inda. Le 17 février. La marena bozalawana la pointe. Balobi la marena na bozalawana. Eh, Saint-Valentin. Na ni voile l'elote. Ba mama. Balobi tangu tozo kota na bandaku. Bande konanga. Il foto sambelaka. Bandaku ya kofute la oyo. E komi bema kamwe beleo. Bandaku ya kofute la makamwe bele. Ba mama ya la marena. Nazwe sabino. Ndeko mwasi. Ayemi singa lobi la marena. Na bandaki koluka ndaku, na eko zwa ndaku. Abila marena, tamu na zwi ndaku mamananga, na koti na ndaku. Azalaki ye moko. Mwana nea mwasi, lokola mwana pa komaka na fiancé, mwana azalaka mingi pa ya fiancé na ye. Yesi koyo azalaka mingi ye moko. Bandeko nanga, alobila marena, ndaku na kota kinzoka ndaku wa makambwe. Ba mama, vous excusez na moi 2 minutes. Chéri, tika la la kamera bongo. Moutoua. Na wapokate. Piso wa bachara chauffage. Boya. Nazo ye sabino ba mama na ngai. Kaka ndenge na oye sabino. Ba ndaku ya kofute la na poto. Ezabe makambo. Tango zo kota na ndaku bande konanga, toluka priyere za la kebele. Okoti na ndaku, sambela. Ezate kokoti na ndaku, yowana, okomano kaka ya pona sambela ki muke, eko kite. Bande konanga, ilfo priyere za lebele. Paske bandako yo, ezana makamu ebele. Nazwe msa bino ndeko mwasi akota na ndaku. Bande konanga, ndeka ezala ndaku kitoko koti, ba pentir si ba tche, sal de be ya bien, makamu nyoso ya, kande tokota kana bandaku. Ezala pavion, nyoso komo na ngo ndaku. Ndeko mwasi akomaki, bazalaki na mobali na ye. Bande konanga, soki na butu balali, babomi minda, ndeko mwasi amona ke lili moko eleka pembeni wana. So afungoli misu, amona elili, elili ya mwasi. Omona komi ko se pose ba question. Bongo elili yo nga la monaka. Ezala gana sala la ba koshima. Ou peut-être elili yo, peut-être na ebite. Omona ala musi mobali na e. Abanjolo ba na e chéri. Nazo mona elili. Elili na omona oeze elili ya nini. Bande kona la omona pelisi minda. Ake toilette, azongi. Elili wana esala akaba bongo na kati ya ndaku. Surtout mukolo, mwoso ki mbule beti.
Nande konanga. Elili e kosale le batu nanda. A MC mobali ne non, oye sa sou normal te. Mais malgré ça, on dirait kaka, a zo neglige. A keya sombi ba huile d'olive, kande ba lobaka ya somba huile d'olive. Ozwi na mungwa, a bwaki a sali. Batu misusu, eh, tcha ai, ndeka ba bilobela ka ezake bele bele. Ye pa a sali sali kande batu ba lobaki. Bandeko, elili wane zo ya kaka. Nanda kwa mouna kakaka malam, ona sef sabino eza histoire vwe. Ser na nana mouta benga raza mouta nga la ebi. A mouna kakake lili wana. Mobali na ye, er moko pondira mouna kango, me mingi mwa sinde. Bande konanga, e ye ko sala ndenge nini. Mouko monsusu, abimi abanda yiko lamba na cuisine. Tango abimi, aya avandi na salon, azota la télévision. Ata a mouna boe, mutu moko lekimba na cuisine mutu mo ya neli mutu mo amukuse eh ese li som aye bisi mobali ni mama e omoni longa na omoni bande ko baya na cuisine boy ba mona ondire mutu moko amukuse pembe na cuisine amoni mutu amukuse eti ba pig a journée de pig mais quoi eza un insulte te boy excusez na e bangi si e mobali pa bangi eloko mo kamba mo swa ne ba mona kana pe eloko mo tamba bangi ba kiye eloko mo pe bungi ah mo salo biwe za su normalite olia kota mabonde li ya mozindo bandeko ye kaka zo mona kaka ba zisu ba huile d'olive pio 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 ndako ba komala mo kaka pete ka pete ka ba huile d'olive ba mo pola ba mo kaka eko kende kaka Muko mosu mwase mwalobi, no, nga ifona luka, nala ndela likamboyo. Bandeko, tango akei atuni gardien, gardien zon ngolo bate, ayeko tuna sikoyo bato ba umela na imedwe. Mwaso na mwase mwabwa ya ibisi alobi, ah, mama nanga. Yo ye baka teke, ndaku, komone mama lili ya, abi mama lili, oye baka teke ndaku wana, Mwasi mwobo ya akufaka na kata zikaka na ndaku. Mwasi anwa zikaka na kata ndaku. Donc, petetre kwa sala molimo na ye. Azaki mwasi mwoto ye baki ye awa na kartye. Mazaki to discrete. Ifwe sala molimo na ye. Abangi. Ayemisi mwobali nga lopi. Oh, ntoka ndako pa pesa biso mwoto zika na kati. Bande kwa nange sali somo. Ake kutu kwa yemisa gardien. Gardien m'a dit non, c'est des choses, c'est déjà passé. Yalobi, non. Il faut na senga, ba changer nanda. Abandi ko senga, na ba HLM, ba HLM ou bazala ki na mwana, na ba kolonda ou kalobi, non. Nga il faut mo changer nanda. Nga inda koyo, na ko vanda mo li soute. Bandeko, mwana mdeko, mwa si a komi na ko banga. Muko mo susu, mo bali na ya voyager. Bande kona nga tango mobali na voyager abengi mwana lobio mwana ifo mwana imeno mama nga ko yate nga deja na zana popela nga yawa na fiancé na nga pardon to sala ba vina biso oya ba makambo yo to sala ka kwa nga la ko ya na ndaku na oli sute mama na yawa na bando yawa lali sayo nde kona biso mwasi mama lili akoma ki obligea ke na kolala na komisaria mama lili so to komi butu bande kona nga ake na kolala na komisaria On a vu sa bino histoire vraie. Maman Lili a zoko katanda kouté. Maman Lili a eko l'air mobali na zong. Yabisi mbaline. Non. Wana nan avance wa locataire. Bandeko. Yena mobali li kambu ba wela ya malonga te. Bandeko langa li kambu wa malonga te. Mobala kanga bi funda. Ayana ndekwa kuta mobala zoko kanga bi loko nini. Kana ko swana ya mkio to swana ki. Mobali akanga biloko bandeko mobali akenda. Mama Lilia se retrouve ye moko. Alobi non. Boye na okokate. Mama Lilia bandeko luka bato ba luaka ba chambre. Mbino mo boye bi sistema mwe komi na biso ba kongole. Ya ko luese ba chambre. Mama Lilia ye gozo peti moko bandeko fute la chambre pa na ye. Peti wana zo fute la chambre. Ye pa bandeko mone lili wana. A bandeko mona mo. Bandeko mama Lilia ko kite. Asali nini mama Lilia yeko bimana ndako. Libala nanwe che mokulu. Lokater asipotete.
Maman Lilia Monique avant d'être au côté talanda ku kitoko. Maman Lilia est obligée à libérer ndako kibi. Parce que esprit wana ezalaki tellement fort na kata ndako wana. Ya mwana toujours na zoe sabino ba mama. Tamut na mokili toza ko sala mabe ebele. Molimo na yoe ko zanga kimya. Lokola molimo ya ndeko na biso wana ezanga ki kimya. Ezalaki na place ya kokende te. Ya mwana etingama ika na kata ndako wana. Ya mwana tamu tozo kota na bandako. Ava to s'installe. Tamu ba faire visite yo ndako. Ba mama. Ava yo s'installe. Il faut kota na mabonde li. O sali mabonde li ya makasi. O sali mabonde li na yo. O chasse nyo sto milimo ama be. O chasse ba demon. O beli yesu na kata ndaku na yo. Ale kana kwa zwa kontrol. Nzamba zwa yo kontrol ya ndaku. Bande kona nga. Na sima na ngo yeko kota. Biso bi kota kota oyo. Tauka omoni ndaku ye ndaku na nga kitoko ye. Na visita ki ye. Otali kuisine. Lobi yo ono bandi kwa nabilo. O bandi deja kwa kota bifunda. Sa memo sambela. Sa memo chasse ba demon. Yo ye bi ndaku wana. Mama Lili si ko ye wana ba soye pise ke ndaku wana isi kaka na mutu na kati. Mundela ko ye bisote. Mundela o bomba seke. Poso ke alobi o okota te. Ya wana ba ndeko nanga. Bino ba tubozo za bandaku sika. Bobo ndela kana bandaku. Ata biso ba tuto sito okota na bandaku to umela. Il faut toujours kole la prière. Ponza mbazo wa kontrole ya bandaku na biso. Parce que bandako tozo vanda. Eza na makamwe bele. Malamu oyo okoti bazo tonga oyo batongi ozomona ke oyo mutu akoti te me oyo batu bavanda eza bandako makamu ebele bandibu basambela basala ba prière na bango bikolo bazaba to bakisi eza la biso mo bazaiwa toza batu mo toza na ba mystique ebele yangona ndaku avant okota il faut prière même bandako tozo vanda lo sambo. Eza na milimo misusu ezo tambolo na ndako zo yeba te. Ozo kwe la makamu na ndako zo yeba te. Ndako nomoko koma na makamu. Makamu ezo kwe ya kana na ndako. Ozo yeba te pukwa makamu ezo kwe lo na ndako. Nchoke eza na molimo moko boe. Ebatama na tinel mo boe. Ebatama na kwen. Yangoni mutu ezo. Ba mama, excuse me. C'est pas grave. Moli momoko boe ebatama na ndaku, ebatama na tineli moko boe, ezo chayo mobulu. Ya mwana ba mama toza la nabitidi ya kushase ba esprit ya mabe. Toza la nabitidi ya kushase ba demon. Tango ozo sambe la okoti na sal debe oza kushase. Okoti na wese oza kushase. Na kuizini partout. Toza la na distraction te. Paske distraction, tala lelo mama Lili. Alkuliba le bebiye. Molimo wana zwe liye kontrol. Molimo a detruir nyo solanda kuna ye. Ya wana biso ifoto boya eloko wana. Biso ifoto boya yango. To bandako telemela. Bandako tozako kota. Eza bandako etoni ba mystique ebele. Bandako evandela ba mystique. Poto etongama la ba mystique. Bandeko. Eza lisusu likamsu na ngana bakisa. Ya bandeko oyo balinga ko sala ba photo pembeni ya bikeko. Bandeko toke bana ba statue. Boke bana ko sala ka ba photo na ba statue. Eza na li solo moko elegant na Bruxelles. Mama na biso moko na Bruxelles. Bandeko il paraît abandeki azol akela kangi photo na statue. Azalaki na kitambala na mutu. A komo kende, bandeko yi pare statye botola yi kitambala. Balobi li kambuwane loba maka na Brisel makasi. Ya wana bandeko toke ba rape na ba statyo. Kote le ma akosa la ba foto. Bike ko oto zo ye ba signifikasyon na ngote. To ye bite na butwe bongwa na kato eza la kakati bike ko. Kwa evita la babi loko wana bandeko na nga. Yango wana tokomi na moma moko ezo senga. Beaucoup de prières. Tala lelo mokila onenge zo tambula. Ba jalousie na niveau lelo te.
communauté congolaise, jalousie est comme qu'on débordé. Jalousie, elle est qui même une couffe à niveau. Bandeko, bouta à niveau tozo kendele. Yango ana, bandeko nanga, bientôt tozo kota na 2018. Toluka bolingo ebele entre nous. Tolingana ebele. To evite ba mabe. To boya mabe na mite marabiso. To tika ba mabe o tozo sala kabaninga. Kotonga. Kisongi songi, koinana, kofingaka. Ezala ndeko na biso moko alinga kofinga batu makasi. Ndeko na biso wana alinga kofinga batu tro. Soki olekisi video na okoto, aleki afingi. Olekisi na site, aleki afingi. Kombo na esi, je ne me trompe, ezali soki na siri, soki na biloko moko ya bongo. Ndeko la biso wana bandeko nanga aza ko sabola batu bazo benga ba bila marena model mutu wana fina la biso tolemi ndeko nanga yo ko sala Facebook po fina ka baninga o crea Facebook na fausse identité menga ila marena na ko epso eloko moko yo mto crea Facebook na fausse identité. Pole ka kofingaka. Kofinga ba mama yo. Kofinga ba tata yo. Ofinga ba tuka ba insulta ma be. Fausse identité. Eza na Facebook. Mukolo ko se retrouve na hôpital. Véritable identité na yue koyebana. Mukolo ko se retrouve na morgue. Véritable identité na yue koyebana. Mukolo ko se retrouve na pasi. Véritable identité na yo ekoyebana. Mais au moins fausse identité, il y a Facebook, oh yo salaki. Il y a ngoana malédiction na yo. Malédiction ya vie na yo ya ngoana. Malédiction ya bomo na yo ya ngoana. Malédiction e ko doda yo na vie ya ngoana. Ya ngoana bande ko na ngato zokota 2018. Toluka to sala malamu ebele. Bama beo tozo sala ezala tina mokote. Ozala muninga na yo zo detrui kamaradi na yo. Ozala muninga na yo zo sale mabe. Ozo koma na nivou ya ko sala muninga na yo bama be moko boe. O touche meme na vina e. Po kota muninga na libulu. Po yo sepe la yo renye. Ba mama 2018 ya mwezo tala biso. Porte ya 2018 ya komi polele. Nani ya kokota, nani ya kotikala. Nani ya kokota, nani ya kotikala. Toluka to sambe la kebele. Toluka gelongi ya nzambe la ndenga verite. Yo kaka mabe kaka. Kaka kofinga. Muninga lata mwa sapato saboli. Bande kona nga tozo kena ngo wapi. Na banza lobi na lobela ki ango. Melo kwa video e de kona ki. Yango wana mwaena mema video musike za lakite. Yango na repeta ngo lisu lelo. Yango wana je la bouche ya la marena. Malobi anomba. Je la bouche. Yeko porte se fuma mi 2018 azo kota na ye. 2018 je la bouche asa kota ki. Bakoti na la marena. Ba mama na prophète de la SAP. L'homme selon mon cœur. Mama Anastasie et Sikazali, mama Anastasie Sunda si akotaki. Ya Edo. Ya mama Edo, ya Edo na kati, ya Edo Lukenga na kati ya Londres si akotaki. Brigitte Katanda si akotaki. Shuna Chanel à parisienne si azinaki. Mitador Malumbi si akotaki. Babi 2018 si to koti. Ba mama nyoso bozo landanga si bo kotaki. Ba mama nyoso pote se fumwa maki. Si bo kotaki. Na 2018. E bomo sikoyo. Ndeko. Yoka ko sala kamabe. Yoka kama kamwa mabe. Tina ndaku na yoko manako lala. Temilimo oye kufa e zipama. Na ndaku na yoko manako telema. E komi ko chao malalese. Pona bomo inayo, mabele ki.
biso nyonso tovana na bandako tomona ka likambute me yoso obandi komona ah milimo ekobanda kolamuka po mabeleki yango wana ifo tolukaka elongi ya nzambe toluka elongi ya nzambe tosambelaka ebele yo kaka kofindaka nafingi yo siporte yango wi oui. Yo ofingi baninga wana basiporte na bango mafinga na yo me yo mokolo mafinga ekofinga yo okozanga ndenge koloba okosalela ngo video okomi kosenga pardon ekomi tro tard po tokanisaka teke pardon nyonso ezalaka pardonnera eza na pardon mosu ozosenga ekomi deja tro tard moma yo ozobelela nzambe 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 ekomi tro tard nzambe azoyoka yo neti azoyoka yo te okomi kolela ekomi tro tard yango wana tanke tro tard wana nano ekoti na bomoli na biso te c'est le moment c'est le moment 2018 portail nango esi efungwami 2018 portail nango esi efungwami toluka tochange jalousie eza na ntina moko te kokosela baninga makambo eza mabe koluka sixe na nsima ya lokuta eza mabe bandeko toluka bolamu ebele balobi portail ya 2018 eza ouvert nani akokota nani akotikala oyo azokota alobi ya ngai nakoti na mafinga na nga balobi keba na janvier balobi keba na janvier aza kamaradi nota andeko noteo yoka deja kombo na ye janvier yoka deja kombo ya janvier kombo moko boye ozokango bakombo oyo mpenza ya itiler janvier yango wana toluka tochange toluka bolamu ebele bamama bopartage video oyo ekosove bavie ekosunga baninga mpe bachange ma message nazalaki nango yango wana bamama lelo nakotanga mpo bayebi lelo nazotanga mwa moke balobi mama elene vunzi bamboteno ebele balobi mama ado na kati ya switzerland mama ado mama ado mwasi ya jean-pitchi manga ya yo yango wana nabosani te mama chantal kibuku mama chantal kibuku bamboteno yango wana papa fujembongo papa fujembongo na kati ya hollande bamboteno yango wana epuis nabosani te ya nanga moko ya dias dominique ya dias dianama diasonama bamboteno yango wana donc napesi bambote ebele na bao balandaka nga bamama na ngai naza wana mpona bino.